Que na temps, na année fixée, nous devons comprendre mutu oyo azo réaliser prophétie to azo kokokisa lisakoli, ezalaka mosakoli te, ezalaka Nzambe ye moko. Alors, à ce qui concerne le temps, le moment, c'est Dieu seul sait. Alors, pour nous les fidèles d'aujourd'hui, mingi baza koaffaiblir parce que baprophétise mpo na bango, me bamoni accomplissement na yango te. C'est comme si par rapport ya autant oyo mosali na Nzambe alobaki na mois fixé, tel que il y a aussi les anges ont prophétisé dans la maison d'Abraham, bafixaki temps, bafixe mpe moment oyo Sara amonaki ekokisamaki. 9. Ne tenez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses, retenez ce qui est bon. Voilà. Alors, quand en moi je suis mature spirituellement, soki namoni un prophète moko akomi koyela biloko ya bongo, nakozongisa na nzela. C'est ce que je suis en train d'enseigner à l'église. Il faut kozongisaka mpe basala Nzambe na nzela. Des fois, soki abimi na makomi na Nzambe, zongisa ye na nzela. Moi, je connais une maman, plupart ya mingi ya bamusicien oyo bamélange vraiment bamakambo. Alors, bamusicien, quand on parle de musicien dans la manière ou na sens oyo nazolobela, ce sont peut-être badisciple to bato oyo bapesi biso mandat ya kokende kobongola bango to ramener bango dans le Seigneur. Maintenant, quand vous allez vers eux, maintenant il y a l'instrument que tu vas utiliser, tel que la parole. Sans la parole, c'est-à-dire c'est kobimi à côté. Etango abwaki filet, azobenda, azobimisa na bapoisson. Vous savez très bien, ntango obwaki filet, ntango ozobenda, kobimisa bapoisson, toute espèce ya bapoisson, na banzete na kati, na bamagorodo na kati, na bamabanga na kati. Voilà, nous tous, même les hommes de Dieu, sont dans le filet. Alors, inutile à nous de juger, inutile à nous de parler le mal. Pourquoi? Parce que le maître de la moisson oyo atinda baouvrier na champ, ye nde moto akosala choix. Très chers internautes, nous vous saluons dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Bonne année de partout où vous nous suivez dans le monde, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie, partout. Nous vous saluons dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous venons de commencer une nouvelle année 2022. Laisse que la grâce et la bénédiction de notre Seigneur Jésus-Christ vous accompagnent partout, de partout où vous êtes, de partout. Pourquoi pas saluer la tendre, bienheureuse Mama ni Mama, on l'appelle Mama ni Mama, Maman Mimi Thérèse, Ngolu na Nzambe elanda yo, kimia ya Nzambe ezala na yo na makambo minene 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 oyo osali na 2021, baaction minene olesi baorphelin. Nzambe apamoli makasi ndenge abateli, ndenge azoliesa bana bitike. Nzambe abatela bango, apesa ye mbongo ebele, afungolele bikuki oyo ezali ya kokangama. Amen. Abakiseke mbongo makasi. Tuka nasengi na Nzambe wana apesi ye ede ya koyamba biso, ya kosunga biso. Ya liboso, apesa ye bomoi molai. Amen. Ah. Vraiment, mololo ebeta, olatisi baveuve, osepelisi bato ndenge na ndenge. En tout cas, Nzambe apambola yo, Mama Mimi Thérèse. Nzambe apambola bato nyonso oyo baaccompagnaki yo na baaction na yo bandeki kosala na tout au long ya 2021. Pourquoi pas saluer celui qu'on appelle Papa Edo Doumawete, parce qu'on dit juste à côté d'une grande dame, il y a un grand homme qui est là à côté. Hein, Papa Edo Doumawete, nous te saluons aussi, reçois la bénédiction de l'Éternel, que Ngolu Nzambe, la main de l'Éternel qui guérit, qui n'est pas si courte pour guérir et accompagner yo esika ozali, ainsi que toute la famille Doumawete, nous vous saluons. Alors, tous nos partenaires, ya God Talk Télévision, topesi bino pe bambote partout oyo bazali. Ba oyo bozalaki na biso, hein, Mama Aminata Pembele, Mama Bella Kouri, topesi bino bambote, bambote, bambote bino nyonso. Nzambe alola, Nzambe ya mama na biso Mimi Thérèse azala na bino elongo na nyonso, nyonso, nyonso oyo bozali kosala pour que sango malamu eteyama, sango malamu etango etambola mokili mobimba. Vraiment. Numéro na biso ya sika ya 2022, entretien avec le pasteur. Lelo awa tozali na église Army, précisément tozali na commune ya Kitambo, juste pembeni ya poste, eh? Bana poto, bana partout dans le monde oyo boyebi commune ya Kitambo, tozali awa na kati ya église Army, juste pembeni ya commune ya, derrière la maison communale. Donc tozali ba voisin na poste, hein, poste ya Kitambo, na église Army oyo ekumbami mbongo na l'homme de l'Éternel, le pasteur Jérémie Léa. C'est avec lui que nous allons nous entretenir aujourd'hui pour parler de beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. Balobi mutu azape te, bokota ebele, bo s'abonner massivement, bo s'abonner na kati ya God Talk Télévision. Oyo lisolo ya lelo ezali très, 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 très important pour na affermissement ya bana ya Nzambe. Alors je n'irai pas loin parce que déjà mon invité est juste à mes côtés pour na tobeta lisolo na biso ya lelo. Balobi mutu azape te, mutu atepa te, boyoka lelo, le pasteur va nous parler à cœur ouvert parce qu'on se pose la question. Il y a des questions oyo etunami ebele na kati ya monde internet et puis na mokili na biso, batu batuni tuni ba question na ebele. Tozelaki ba prophétie, toyokaki ba prophétie, balobelaki biso ba prophétie, basakolelaki biso tokobala, basakolelaki biso tokozwa misala, basakolelaki biso ke non, ade oyo nakosomba mutuka, nakosala boye, nakosala boye. Mais 2021 esili, tokoti 2022, il y a certaines prophéties qui se sont accomplies et il y a aussi de celles-là oyo et s'accomplir te. Siko ba oyo ekokisami te, nous allons dire que les pasteurs sont dans le faux. Est-ce que ba pasteur na biso bakosaki biso? Est-ce que balobaki vérité to ndenge nini? Toutes ces questions ekozwa ba réponse nango lelo à travers l'homme de Dieu, l'homme qui a le mandat, la charge, le pasteur Jérémie Léa, oyo aza juste pene pene na ngai. Juste derrière la caméra, il y a le petit frère qu'on appelle Débat, ye moko petit na nga Débat mikolo azo yekola mosala nka ndenge ezalaka, ba mbote ebele derrière la caméra. Tant que tozofungola caméra juste pour toyamba invité na biso ya mokolo ya lelo, fungola biso caméra, à suivre. De retour sur ce plateau, nous sommes ici avec l'homme de Dieu, l'homme qui a les mandats, le pasteur Jérémie Léa. Il est le visionnaire, le responsable de l'église Army oyo ezali bongo na commune ya Kitambo. Les détails nous seront donnés par lui-même, le responsable qui est juste à ma gauche. Sans plus tarder, nous allons recevoir le pasteur. Pasteur, bonjour. Oui, bonjour, bonjour. Bonne année, année bandisika. Vraiment, merci, merci. Eza nouvelle année. Tobandisika na départ penza ya malamu. Vraiment, vraiment. Et 2021, je ne sais pas ce que koko résumé ngo ezalaki vraiment ndenge nini, ba tractation ezalaki bien, qu'est-ce qui s'est passé? So ko sala moi bref résumé ya 2021, makambo nyonso ndenge l'équipe même na kati ya église Army. Ko sala plus résumé na temps oyo tokolekisa to année ya 2021, je ne sais pas ce qui ya par rapport ya oyo nga na vivre. Voilà, par rapport à oyo, par rapport à oyo au vivre, voilà, so tokozala un peu détaillé côté wana. Oui, c'est par la grâce de Dieu toujours, hein. Oyo ezalaki ya motuya eza juste ndenge Nzambe akomisi biso. Parce que Bible ezoparle biso ke tobosana ba événement oyo nyonso tu esi eleki. Eza na ba moment oyo mpe aussi ezalaki ya malamu, mpe ezali na ba moment oyo mpe puis toconnaître attaque bato ya mabe. Mais par la grâce de Dieu, na bolingo na ye asali ete tokóma na 2022. Donc c'est ça. Merci beaucoup papa. Mais papa, lelo penza toye. Toye parce que tozali na fardeau ya ba question ebele ebele oyo il faut totuna yo moto na Nzambe, tozwa ba réponse nango, puisque tozo kobanga, crainte na biso ezali ke ba chrétien ebele ba koma ba rétrogradé vu ba déception oyo bazwi na peut-être na année passée to na année écoulée, puisque ntango année ebandaka, tokotaka na oyo balobaka, tokotaka na thème ya année. Par exemple, thème année oyo, année de bénédiction, oh, année de boye na boye, oh, année oyo, année de l'accroissement, oh, année de boye na boye. Église na église ekotaka na ba thème nango. To elandaka pe na ba prophétie. Pasteur a ou bien prophète a prophétiser le mwana na Nzambe, ayebisi, alobi na ye ke non, en tout cas Nzambe atalisi nga année oyo libala na yo yango oyo eza, ba mosusu bapesaka na ba date, tout et tout et tout. Il y a des prophéties mosusu tokomi na fin de l'année boye et s'accomplir te. Talaka, tokomi na monde ya réseaux sociaux, ba mosusu bato bakomi kopublier, hey, yebisa pasteur na bino année elingi esila, totikali na 2 jours. Apesaki yo prophétie okosomba voiture, apesaki yo prophétie lopango na yo to mobali na yo to libala na yo to mosala na yo. Bamosusu, oh, dans 48 heures, bien dans quelques heures tozokota 2022. Baprophétie mosusu es'accomplir, mosusu mpe es'accomplir te. Alors ntango peut-être prophétie es'accomplir te, mwana na Nzambe, un chrétien, face à ces problèmes, face à cette situation, akozala na attitude nini to quelle attitude prendre? Est-ce que il faut à rétrograder, à décourager to aloba nini? Mpo mokili déjà na part nango ezoloba déjà ebele. Nayebi te, papa, face à likambo ndenge wana, yo okoloba nini mpo na peut-être koencourage peut-être baoyo balembi? Mpo souci na biso ezali ke babrebis bakima etonga te, bazala kaka pembeni ya Nzambe na biso wana. Alors face à ce sujet, yo tant que papa ozali oyo ya mobateli mpa te, okoyebisa bana na Nzambe nini na likambo wana? Gloire à Dieu, c'est un thème très très vraiment capital, surtout pour ces derniers temps, parce que dans un flot moko, et les gens puissent ou les fidèles croient, c'est comme si que ministère prophétique est un ministère oyo eleki ba ministère mosusu. C'est pour cela que toujours connaître tant de problèmes na parcours ya ba ministère prophétique. Nous devons comprendre une chose par rapport aux Écritures, aux Bibles ezotalisa biso concernant la prophétie. Tocomprendre eza na baprophétie mosusu Nzambe ye moko azoloba kati na basali na ye. Pourquoi? Parce qu'un prophète aza envoyé ya Nzambe, c'est Dieu qui lui a envoyé. Un prophète, c'est la bouche, autorité pour Dieu. Alors un prophète, Nzambe autilisaka bouche na ye, monoko na ye, comme un instrument. Alors il y a aussi des prophètes par le sentiment. Disons un peu la Bible dans le livre de Jérémie. Dans Jérémie chapitre 28, le verset 9, la Bible dit: mais si un prophète prophétise la paix, c'est par l'accomplissement de ce qu'il prophétise qu'il sera reconnu comme véritable envoyé par l'Éternel. Donc, tout simplement, na ba signe, toko reconnaître prophétie oyo ewuti epa na Nzambe na kati ya accomplissement. Alors, s'il y a des prophéties oyo bazo préciser que na temps, na année fixée, nous devons comprendre mutu oyo azo réaliser prophétie to azo kokokisa lisakoli ezalaka mosakoli te, ezalaka Nzambe ye moko. Alors, en ce qui concerne le temps, le moment, c'est Dieu seul sait. Alors, pour nous les fidèles d'aujourd'hui, mingi baza koaffaiblir parce que baprophétise mpo na bango, mais bamoni accomplissement na yango te. C'est comme si par rapport ya au temps oyo mosali na Nzambe alobaki na mois fixé, tel que il y a aussi les anges ont prophétisé dans la maison d'Abraham, bafixaki temps, bafixe mpe moment oyo Sarah amonaki ekokisamaki. Pour comprendre que ça, c'est la prophétie oyo ewuti epa na Nzambe. Alors pourquoi yo koprécipité? Par exemple, oyoki prophétie, oprécipité peut-être na scellé des actions de grâce, donc tu as la foi ke ezokokisama. Mais oyo tozobosana ke motu akokisaka prophétie ezalaka Nzambe. Dieu aza na d'une manière d'une autre oyo atalelaka. Alors il y a d'autres manières aussi oyo ezosalaka na biso bafidèle, peut-être prophétie wana euti epa Nzambe, Nzambe vraiment alobi yango, mais ça nous demande un peu le comportement oyo tokoki koaffiche par rapport ya prophétie oyo biso toyoki, tozwi. Donc par là même, na Ézéchiel chapitre 22, le verset 28, Bible ezotalisa biso baprophétie par les sentiments, bavaine prophétie. Mutu ye moko atelemi, abandi kosakolaka mpona basentiment. Alors bajaka prophétie wana na mwana na Nzambe, lorsqu'il n'a pas le don de discernement, c'est automatiquement akoma affaibli, akoma un esprit ya rétrogradation. Pourquoi? Parce que baprophétise mpe balobi, mais lokola azangi enseignement, lokola azangi likabo wana ya discernement, nde yango ekofrappe nzoto, ekofaire ke erecule ye na présence na Nzambe. Mais quand nous sommes enseignés, toyebi makambo ya Nzambe mpe tomeli yango, tokoyeba mpe, parce que c'est par là aussi ke ngai nalingaka kodiscerne mpe na comprendre ke non, oyo aza vrai prophète, oyo mpe aza faux prophète. Parce qu'on reconnaît un vrai prophète lorsqu'il a prophétisé lisakoli mpe ezokokisama. C'est par là que tu vas confirmer qu'il est vrai prophète. Maintenant, quand ekokisami te, ekoloba na biso te ke tozonga nsima to tolemba, mais tocomprendre tout simplement, ou peut-être il n'est pas dans le faux, il est dans le vrai, mais a utilisé sentiment oyo Ezekiel azoloba na biso. Donc c'est ça. Donc papa, okoki korassurer biso par là qu'il y a certaines prophéties qui se donnent par sentiment. Donc oui, par exemple, le pasteur aye kotala ou bien prophète aye kotala mwana Nzambe moko boye, peut-être par sentiment kaka alobi abimisele eloko moko boye pour que mwana na Nzambe mosusu asele to atya offrande d'action de grâce to ndenge nini. Oui, totanga Ezekiel chapitre 28, plutôt Ezekiel chapitre 22, le verset 28. Par là que nous allons comprendre, Ezekiel, c'est un grand prophète. Vraiment. C'est un prophète, mais il a l'expérience lorsqu'il nous parle. Et dans le chapitre, je crois, 28, la Bible dit ceci. La Bible dit, et ces prophètes ont pour eux des enduits de plâtre, de vaines visions, des oracles menteurs. Ils disent, ainsi parle le Seigneur, et l'Éternel, ne leur a point parlé. Donc, il bazo prophétise que ainsi dit l'Éternel, mais or que Nzambe alobeli bango te. Donc c'est par les sentiments, allez ba komi ko utiliser mensonge. Alors pour ko faire pleurer ba fidèle, ko faire pleurer muto peut-être ndongo lobi ki ake otalika na kata ndaku, peut-être il a besoin de quelque chose là. Donc tokoki kokima liloba Nzambe te, tout a déjà planifié, Dieu a déjà parlé dans sa parole. Alors, et ça nous demande biso nde bato tozo recevoir prophétie. Il faut tozala na don ya discernement. Naoyebisa yo ce qui était passé dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 16, le verset 16. Apôtre Paul a sali voyage, mais il fait tellement nuit. Bible ezoloba ke akomi quelque part, il y avait une prophétesse Anne en train de prophétiser. Il parle des choses réelles. Malobo azoloba ezalaki bien, mais tellement azo se répéter yango, apôtre Paul atali na liso ya discernement. Donc il a discerné prophétie wana. A comprendre que oyo azo prophétiser eza esprit ya Python. Voilà, dans ce temps que nous sommes, il faut que les chrétiens basent na don ya discernement pour bayeba ko discerner le vrai prophétie et le faux prophétie. Alors ce moto azo sakola yo quand tu as enseigné, oyeba ko discerner que oyo eza vrai, oyo pe eza faux. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Vous voyez que nous sommes devant le pasteur Jérémie Leya. Je vous dis que tozali na commune ya Kitambo, précisément na avenue Boudjala. Donc juste pembeni ya pasteur. Ah, ça numéro combien? Toza na avenue Boudjala numéro 49. Voilà. Donc référence na biso kaka poste ya Poste. Kitambo, Voilà. derrière la maison communale. Donc comme je le disais tantôt, donc nous sommes na avenue Boudjala numéro 44. Lelo tobi toko tout na pasteur Makambu. Ebele surtout en ce qui concerne les prophéties, parce que prophétie est comme le lopé ba pierre d'achoppement pour na batu mususu. Alors il y a une question qui me revient vraiment en tête, pasteur, fallait na tout na question na po mutema ya batu belé belé, surtout ya ndeko na ngai Eric Pola la mutema na ekita. Il se fait que pendant que service ezo salama to culte ezo salama to veille de prière moko ezo salama, eza na ba fidèle mususu bakoma soki na service wana to na prière wana to na culte wana prophétie ebimi te mpo na bango eza culte moko esalami eza insuffisant. Po culte esalama bien, il faut kaka prophétie elobama. Soki nakei, nakendeki parce que nayebi ke bakoprophétiser mpo na nga, bakoyebisa ngai ke non, Nzambe alobi boye mpo na yo. Omoni te ke quelque part mpe biso mpe bana Nzambe tokoma komema bato na Nzambe na basentiment mobe papa aloba kaka. Même si Dieu n'a pas parlé, mais omona moto alobi ke non, ah, kita ndo kendaki ani ezalaki nango bien te, kutu prophétie ebimi te. Papa, face à likambo wana, okorépondre nini oza liboso ya caméra? Merci beaucoup. C'est juste mpona kopesa mwa mokie lumière. Surtout na bana na Nzambe. Et plupart ya ba prophétie mosusu nde tozoloba, ba prophète bazopesa yango par rapport ya position to lolenge bana na Nzambe bazomemela bango. Atali kaka boye, oyo azala na besoin prophétie, ale bete ye prophétie oyo. Nde yango efungoli ba porte ba makiona. Nde, ba voilà, ba ma porte ba makiona ya kosala ba stratégie mpona kozwa mbongo et tout consort là. Alors, eza na eloko moko batikela biso. Jésus, Il ne nous a pas laissé la prophétie, mais Jésus nous a laissé la parole. Amen. Amen. La parole. Lorsque liloba na Nzambe ezozwa place na kati ya mitema na biso. C'est vraiment, c'est la parole. Vous sentez que papa zo dégager vraiment o ezali ezali, parce que toujours mona makambu ebele lelo oyoyo kosambela échanger. Hein, papa, toloba bino kosambela échanger nde ezalaki na ntango ya kala, ntango réveil pene bandaki, bana Nzambe bayaki na souci ya kolinga liloba na Nzambe nano liboso. Lelo oyo ekomi kaka prophétie, prophétie. Si pas prophétie, motu na église wana, soki prophétie ezalaka te, nakoya te. Il faut nga na ya oyoka kaka eloko nini oyo Nzambe alingi loba mpo na ngai, eloko nini yango. Papa oti koloba eloko ah, mais bakopesa yo prophétie, mais otambola ndenge nini, ozobatela yango ndenge nini, oza na comportement nini, oza kozela yango ndenge nini? Ntango ozokende gauche à droite, ozokende boye, balakeli yo, bapesi yo prophétie ya malamu. Lelo yo oza na banzela na ozotambola, mais est ce que prophétie yango ekos'accomplir? Biso mpe tozalaka bacause ya retardement ya baprophétie na biso. Donc c'est un peu ça. Mais papa, eloko mosusu mpe toomona mikolo oyo, baprophétie à domicile, basystème moko ekomi mikolo oyo, bapasteur koya na bandako ya bafidèle mpona oya kopesa kaka baprophétie, oya kodégage prophétie na ndako ya bafidèle. Ekomi lokola neti tobenga yango shida to ndenge nini. Oke no, il faut te osala prière moko boye na yo awa, il faut osala prière moko na ndako. Eza mabe te koya osala prière na ndako, peut-être quand tu as réussi quelque chose, mais Nzambe alobelangi eloko moko boye, il faut naya na ndako kaka, tosolola kaka na ndako. Baprière wana domicile, baprophétie à domicile, biloko wana ekomi lokola neti bashida. Moni bana Nzambe mingi, moi je connais un frère, na otanga nkombo na ye te, frère wana akomi kokima pasteur aya na ndako. Abika so papa ye na ndako kaka, il faut nabimisa eloko moko boye wana, parce que mokolo mosusu papa mpe atombokaki, parce que mwana apesaki ye eloko ya malonga te, parce que ye soki aye na ndako, il faut kaka enveloppe moko boye important, il faut ezala prophétie ou pas, ou biso mpe ezalaki prophétie to eloko moko abongisaki kaka soki ndenge nini. Donc il faut naya kaka na ndako, naya kosambela. Sikoyo bana Nzambe mingi bakomi kokima même korecevoir bapasteur na ndako. Babika so nayambi moto na Nzambe, eza kilo mpo na ngai, ye mosusu nakozala na eloko ya kopesa ye te. Baprophétie oyo ekomi improvisé, il faut esalama à domicile. Face à makambo ya ndenge wana, papa, olobi nini? Gloire au Seigneur, merci. Maintenant, plupart ya biloko wana, moi je ne crois pas que ezosalama na bapasteur responsable. Un pasteur peut être visionnaire, mais aza na bacollaborateur na ye to bana mosusu oyo ya formaki nde bazotiaka batrouble ya lolenge wana. Moi je l'appelle souvent des jeunes prophètes, les petits prophètes, les prophètes de la maison. Donc bamosusu omona aza na église ete, plupart si vous allez peut-être na balie ba retraite, babangengenge luzizila, c'est eux qui font des bêtises là. Alors un visionnaire, un responsable, moi je ne crois pas. Moi je ne crois pas, parce que tout ce que nous sommes en train de parler ici, eza biblique, eza pe mabe te. Parce que même dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, Bible ezoloba na biso, dans surtout banda verset 19: ne tenez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses, retenez ce qui est bon. Voilà. Alors, quand en moi, je suis mature spirituellement, soki namoni un prophète moko akomi koyela biloko ya bongo, nakozongisa na nzela. C'est ce que je suis en train d'enseigner à l'église. Il faut kozongisaka mpe basala Nzambe na nzela. Des fois soki abimi na makomi na Nzambe, zongisa ye na nzela. Moi je connais une maman, j'ai invité un prophète dans l'église, ateye, esili, na suka asengi numéro ya téléphone, ake kovisite fidèle na nga wana. Surtout babiloko ya ndenge wana, numéro ya téléphone oya na ndako, papa na spirituel ayeba. Nayebi ate eloko te, mais c'était le jour là, Dieu il était avec moi, nabi nakende korendre visite. Nakoma nayoka bato bazosambela na kati ya ndako, bazosambela na kati ya ndako, prophète azoganga. Oh, oyo prophète oyo nabengisaki, nazwi kiti, nafandi, nazeli bango ti basisa prière. Prophète azobima toka akama mosala Nzambe, soni, humilié. Là c'est mon frère et c'est comme ça qu'on faisait l'œuvre de Dieu. Vraiment. Mosala Nzambe basalaka yango boye. Comment yo ye na ndako ya fidèle sans que papa na molimo ayeba? Nayebisi: tu es prophète, moi je suis pasteur. Oyo tosali wana, Nzambe ayoki yo te. Oh là là. Nzambe ayoki yo te, bosali mosala ya pamba. E nagangeli mwana na ngai. Voyez, mais une sœur que je l'ai connue dans mon église, ayamba pasteur moko bongo, azongisi biso: est ce que obenga papa na ngai? Zala nabenga papa na nga soki ye atindi oyo yawa. Oh non, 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 kobenga te, kobenga te. Tu vois un peu. Dans toutes ces choses, moi je préfère que to enseigner nde église. Soki église eza enseigner, c'est tout. Soki église eza enseigner, vous allez comprendre que ba bêtise ya mike mike ekosilaka na baeglise na biso. Vraiment. Gloire à Dieu. Vraiment papa, sikoyo tokota mpena na likambo yango mpena oyo oyo mpe likambo oyo eza vraiment vraiment très important oyo ezokofaire rétrograder bana Nzambe. Papa, tokocomprendre te, hein, pasteur, tozocomprendre te qu'est-ce qui se passe. Yango relation nini oyo bapasteur bokomi nango na mokili, tobenga yango mokili. Bapasteur bakomi bacamarade ya bato ya mokili, or biso tozali fali tozala nde lumière, bango baya vers biso. Tomoni bapapa na biso, bapasteur na biso bakomi na barelation na bato ya mokili, entre autres bamusicien, banani oyo bato oyebaki, bato oyo banganga, banani, eza bapasteur bakomi kokende vers bango, kolia na bango na sani moko, et puis kose comporter lokola bango, balangage, kotenir balangage na bango. Mais papa, qu'est-ce qui se passe? Bozomema biso place nini na kati ya makambo wana? Vraiment, c'est triste, hein? C'est triste. Pourquoi? C'est par rapport ya recommandation oyo Nzambe apesi mpona basali na ye. Vraiment, lorsque Christ azozonga, alobi na biso na mokanda ya Matthieu 28 et 19, allez et faites toute la nation mes disciples. Donc bapesa biso recommandation ya kokomisa mokili bayekoli na Nzambe. Alors Yesu azoloba ke nga nde nabenga bino, nga nde napona bino, bino te bato bopona ngai. Alors ntango aponi biso, akonfie biso responsabilité, mpo ezalaki na mosala oyo asali, mpe eza ya mosala oyo ya kosala te, me na lisungi ya Molimo Mosantu, basali na ye nde bakosala yango. Les païens, quand on dit les païens, bon, ezalaka mo moko epesaka plus ya koloba bapaïens, bapaïens. Bon, moi je le dis souvent, les gens qui ne connaissent pas Dieu, oyo bayebi mpenza Nzambe na 100% te, parce que soki koyeba Nzambe mingimingi kobenga bapaïen, bapagano, ezalaka par rapport ya bapratique, bapratique oyo basalaka. Parce que on comprend que par exemple un musicien, donc lui, pour avoir le succès, l'élévation, il faut ake koconsulter peut-être bamarabout, ake consulter banganga, bato ya bakisi ya kozwa peut-être bamagie. Et pourquoi? Parce que ya komisa album moko boye. Donc il y a des musiciens comme ça. Il y a pe ba musiciens mosusu a mélanger na ye te. Alors mona plupart ya mingi ya ba musiciens oyo ba mélanger vraiment ba makambo. Alors ba musiciens, quand on parle de musiciens dans la manière ou dans sens on azolobela, ce sont peut-être ba disciples to batu oyo bapesi biso mandat ya kokende kobongola bango, to ramener bango dans le Seigneur. Maintenant, quand vous allez vers eux, maintenant il y a l'instrument que tu vas utiliser, C'est ça. tel que la parole. Sans la parole, c'est-à-dire c'est kobimi à côté. Faut kende ko, okende vers bango na liloba Nzambe oyo kobongolisa bango motema. Mais soki ekomi ke yo ozokende vers bango mpo ozwa bilamba, balatisa yo, tala nde se eloko oyo. Ndeko X moto apesanga yango. Tala nde se oyo. Nde moto. Donc, ozolakisa ke non, ore okende koteya bandeko wana. Mais yo ozokende sikoyo vers e mpo ozwa. Parce que dans l'évangélisation, il y a plusieurs méthodes. Et ça, méthode mosusu mpo ozwa motu, faut yo, faut se sacrifier. Utiliser mbongo na yo mpo na kopesa. Nous avons vu ça même, Jésus, pour que azwa motema ya Pierre. Il a fallu que ateya bambisi baya, pour Pierre il avait besoin de poissons. Mais lorsqu'il a enseigné dans la mer, et ba poisson baye, allez zwa, mais nakende jette ton filet dans le fond. Et tant atindi aboki filet, c'est alors que ba poisson baye tata, mutu aza na miracle na landa ye. Vous voyez un peu? Voilà. Alors, Pierre a landé Jésus, pourquoi? Parce qu'il avait vu le miracle. Mais à toi, tu n'as rien à donner pour les païens là, tu n'as rien à donner pour les musiciens, mais le contraire, c'est eux. Nde bazo pesa yo. Alors, c'est par là, comme je disais toujours, les dons de discernement, c'est parmi les dons que moi je l'aime. Dans ce temps de la fin, toza na tente, tosala choix pour nos prophètes, pour nos vrais pasteurs. Il y a des faux, il y a aussi des restes. Parce que Bible ezoba biso na mokanda ya Matthieu chapitre 13, so obandi na 47e verset, le verset 49, balobi: le royaume des cieux est semblable à un homme abimi na ntongo, ake na mai, abwaki filet. Etango abwaki filet, azobenda, azobimisa na bapoisson. Vous savez très bien, ntango obwaki filet, ntango ozobenda, kobimisa bapoisson, toute espèce ya bapoisson, na banzete na kati, na bamagorodo na kati, na bamabanga na kati. Voilà, nous tous, même les hommes de Dieu, sont dans le filet. Alors inutile à nous de juger, inutile à nous de parler le mal. Pourquoi? Parce que le maître de la moisson oyo atinda baouvrier na champ, ye nde moto akosala choix, akotrier. Aza kaka na besoin bapoisson. Pourquoi? Parce que il y a des prophètes nzete, il y a des prophètes magorodo, il y a des prophètes mabanga. Mais là, Nzambe akoya, atali koaccomplir mission na ye te, aza besoin bapoisson. Yo prophète nzete, tu n'iras à l'enfer. Donc c'est un peu ça. Vraiment, le peuple de Dieu, ne soyez pas distraits, kobungisa boyambi na yo te par rapport au comportement des hommes de Dieu d'aujourd'hui, mais plus discerner pour comprendre parmi le faux, c'est-à-dire que la personne là est là et parmi le vrai, il y a aussi les autres oyo mpenza bazosalela Nzambe, bazoprophétise mpe mpo na Nzambe na solo, mpe bazosalela mpe Nzambe na solo. Alors biso, en face ya makambo nyonso tozoleka na kati na mokili, tobungisa boyambi na biso te, mpo tokokɔta bokonzi na likolo te mpo na basali na Nzambe. Bokonzi na likolo ezali motema. Soki obongoli motema na yo, otosi liloba na Nzambe, orespecte baprincipe ya Nzambe, nde okokɔta bokonzi na likolo. E Bible ezoloba basala Nzambe bakozala juge double par rapport à vous les fidèles. Nous, nous serons jugés double. Alors yo kobungisa boyambi na yo te, batela foi na yo par rapport à batempête ya bamoment oyo tozotraverse vers le temps de la fin. Merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup, papa. Vous sentez que papa Azana Barema, il a beaucoup, beaucoup à dire au sujet ya biso bana Nzambe, parce que ba rétrogradation ekomi ebele, ebele balembi, ba perdre kondima. Parce que to bazomona makambo bato na Nzambe bazokosala, tokomi komituna biso moko bana Nzambe: mais finalement tokende wapi? Toza wapi? Toza place nini? Navandi na ndako, namoni mpena pasteur na biso mpena baomela champagne. Tobenga bango mpena bato ya mokili, parce que baza ya Nzambe te, parce que tomona bango bakendaka babisika bao bakendaka na mpona kokende koluka basuccès na bango to banini. Mais je vois par exemple mon daddy bavandi na x pembeni, tinti champagne. Ye alakisi veste na ye: ya ngai ezali ya mamoto. Alakisi ya ngai: ya ngai eza Versace. Pasteur na biso, siko ngai mwana Nzambe na oloba nini to nakozala ndenge nini, nakose comporter ndenge nini? Parce que bapapa na biso batelemaka liboso ya bachaire, bazoteya, bazalaka bamodèle, baexemple. Toloba yango, nga na bango toujours na lisese moko. Même mwasi ya libala kutu, des fois azalaka beaucoup plus na confiance na pasteur na ye ke mobali na ye, parce que bike o papa na ngai, oyo bana ngai oyo ekomema ngai na nzela ya lola. Ndenge moko mwana maternelle azalaka na confiance ya maîtresse na ye to ya maître na ye ya école koleka même papa na ye oyo aboti ye. Ce sont babiloko moko ezalaka beaucoup plus naturel. Mais papa na ngai oyo ateyaka ngai loba na Nzambe, namoni avandi devant moto ya mokili moko boye, baobetama mpe masolo mpe. Et surtout, papa, toloba mpe eloko moko boye: na monde ya baréseaux sociaux, bapasteur mingi bakoti na monde ya baréseaux sociaux, baTikTok, banini. Omona pasteur oyo, pasteur na biso azalaka na TikTok amakasi na TikTok. Papa na biso azalaka ye so okoti ye, oke na net par exemple, oh, na Instagram to na nini, eza bien beau peut-être mpona kovéhiculer message de Dieu, mais soki okomi kosala ndenge bapagano nyonso bazosala na kati ya mokili oyo, tokoloba nini place wana, surtout na monde ya réseaux sociaux? Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Yango kaka nazoloba, yango kaka nazoloba. Moni makambo ekomi ebele na ntango ya suka. Nyonso wana ezali instrument par laquelle que le diable utilise. Na ntango suka, diable abwaki babiloko ebele na mokili oyo ekoki kofrapper bato, tout ça pour aveugler les chrétiens oyo bazalaki na nzela, parce que Bible ezoloba: faites attention par les faux prophètes, parce que lorsque bazotelema na ntango ya suka, eza na bato mingi pisi bakozala mpe séduit par rapport ya bacomportement mpe baréalité mosusu. Même Jésus, botala comportement kaka même ya film oyo totala. Balakisa biso parce qu'il nous a encore enseigné, parce que ce n'est pas le vrai l'histoire. Basali scénario pour nous faire voir que oyo elekaki par rapport ya naissance à Jésus et ba œuvre oyo ye asalaki. Mais place nini yo mona Jésus azo changer bilamba? Place nini omona Jésus azosala ba présentation ya bilamba? Apôtre Paul abi: soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Tozolanda Christ, mais tozolanda pasteur te. Toi, chrétien d'aujourd'hui, ne se fais pas fanatique ya pasteur moko quelconque. Na temps tokomi, toza na besoin ba fanatique ya ba pasteur te. Même vous les femmes mariées, de maman aussi. Mais misala fanatique ya liloba na Nzambe. Amen. C'est très important. Pourquoi? Parce que mutu oyo kosala fanatique. Namonango déjà mama moko na ndako ya libala azoloba kaka bolamu mpo na nga, epesi mobali na ye kanda, asiliki. Donc ozopesa mobali na yo, pasteur non important plus que moi. Donc importance nyonso to ekei, mais il avait aussi besoin de ça. Alors napesa papa wana faute te, napesa ye faute te, parce que oui, je comprends. Parce que Bible a recommandé biso, avant même d'aller dans l'église, il faut préparer la maison. Amen. Donc maman, faut la modèle sur tous les plans. Mais mboka pe mokili ekomi ya mabe. Ekomi ya mabe, bato topesaki confiance. Bango nde ba lelo yo bakomi ko décevoir biso. C'est ça. Nos pères spirituels. Oyo topesa confiance bakoma ko décevoir biso. Ba biloko bande kobanga kala. Crainte oyo bazalaka na wana bonzambe. Yango moni lelo ozotala kaka grâce nde ezosala. Pourquoi? Parce que Nzambe se repentaka na ngolu te. Oui, Nzambe asalaka toujours grâce na ye. Na bato mabe, na bato malamu. Parce que je vis ba magicien bazosala miracle. Bato pe ya malamu pe bazosala miracle. Donc parce que tout cela, ce n'est que la grâce que Dieu a donnée. Alors, la grâce trompeuse. Attache-toi à la véritable parole de Dieu pour que otelemaka bisika ozala. Bilamba te ekoti bokonzi na likolo, mituka te ekoti bokonzi na likolo, plus loin encore d'avoir 5000 fidèles. Yango te pe kokoti na bokonzi na likolo, parce que c'est ça plus que les hommes de Dieu cherchent. Na bani ministère nazala bato ebele, na bani ministère na souffrir te, na bani ministère nazala na jeep, na bani ministère nazala na bilamba, bayebanga ke na passeport na nga ba visa ebele ya tia. Donc tout cela, c'est la temps. Chacun a son temps. Oyo Nzambe asala, parce que moni moment nyonso tu tolekisaka na mosala na Nzambe, ata na ba difficulté oyo asaleli Nzambe na solo, il y a un temps Nzambe akosepelisa ye. Amen, amen. En tout cas, vous avez compris le message dit par le pasteur Jérémie Léa. Je vous rappelle que nous sommes toujours à Kitambo sur l'avenue Boudjala numéro 44. Référence ezali poste ya commune ya Kitambo. Ozana posa ya prière, ozana posa ya rencontre na pasteur, entretien na pasteur pour que pasteur assemble la pona yoto. Osola na ye par rapport ya problème moko oyo ezo déranger yo. Nous sommes sur l'avenue Boudjala numéro 44, référence derrière maison communale ou bien poste. Non, toza ba voisin na poste ya Kitambo. Okokuta pasteur Jérémie Léa azali wana na armée ministère armée. Alors, par rapport à Makam Totro Soana pasteur, vous avez compris que le pasteur a beaucoup, beaucoup, beaucoup à dire. Donc, Tokotika a été papa. En tout cas, papa, on va souffrir. Chaque fois qu'il y aura sujet d'actualité, Tokoya Kotuna, Mituna po, tobungisa boyambi na biso te. Ndenge totoki koloba na introduction na biso awa ke bana Nzambe ebele babungisi boyambi na bango face ya ba prophétie, balakaki bango libala. Oh, je dis même les autres basengaki bango baya na ba CV, bosala pena ba CV na bino joint botie CV na, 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 na babenga ngo na, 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 na lettre ba demande. Toko ba curriculum na bino boya na lettre demande na curriculum boya nango tokosambela pona yango bokozwa misala ane oyo kosila te. Batu basali ba CV, basali ba nini, ba nango na place ya nani, ya pasteur, pasteur ba prophète ba bondeli, mais année esili batu bazwi misala te, les gens continuent dans le chômage. Siko toyebi te. Bakima ba église, ba rétrograder, basala ndenge nini? Vous avez eu les réponses et pas ya pasteur Jérémie Léa. Mais je sais que na suka ato soka bwana tokotika papa ye moko liboso ya caméra na mona ya suka oyo akopesa biso. Et puis peut-être akorappeler biso lisusu bamoment na ye oyo ayambaka pour que soki oza na besoin ya eloko moko oyo akokutana na papa bosola na ye. Liloba ya suki epai na papa, tokotika oyo liboso ya kamera. Nini oyo koyebisa bana na Nzambe, oyo okoencourage bango par rapport ya makambo oyo toti koloba awa, pour que bana Nzambe bazonga nsima te, babungisa koyamba na bango te? Biso totiki yo, papa, face à la caméra. Gloire au Seigneur. Nous bénissons Dieu pour sang. Mais dans le livre de 1 Jean 4, 1, Bible dit: ne mettez pas toutefois en esprit. Alors nous devons comprendre une chose. Par rapport à tout ce que tu as koloba awa, de partager na mwa temps ya mokie. Une chose oyo tokoki koyeba na kati na makomi na Nzambe, Nzambe akosaka te. Mpe toyeba ke bapromese ya Nzambe oyo Nzambe aloba ekokisamaka. Na kati ya Bible, Nzambe akosa mutu moko te. Alaka ba Abraham, ekokisama. Tomoni na temps ya nouvelle naissance, Jésus aya asala accomplissement ya baprophétie ya tata na ye na se na moi. Mwana Nzambe oyo atambolaka na liloba na Nzambe aotambola na vie ya sanctification. C'est par rapport à l'expérience ya David. Alobi: j'étais jeune, j'ai veillé, je n'ai jamais vu un juste être abandonné. Attache-toi à la parole de Dieu. Marchez toujours dans la sanctification, dans la sainteté. Nzambe oyo ozoluka na pasi, bilobi oyo azolona na mai na miso akobukwa na esengo. Okobuka na esengo malgré humiliation, malgré temps duré ya chômage, ya célibat ekomi lokola ndirsi. Mais lorsque vous continuez toujours à craindre Dieu, Nzambe atikaka baoyo babangaka ye te. Et une chose, la crainte paye, la sanctification aussi paye. Tu ne mourras pas soki liloba Nzambe ekokisami likolo ya bomoi na yo te. Lokola ozotambola na kati ya kobanga ye, bato lokola bajob, un homme intègre, bafrappe corps, bafrappe richesse, mais comme il était intègre à la face de Dieu, à la fin Nzambe azongiselaki ye ya koleka oyo azalaki na yango. Des gens tels que Noé, la génération là, lui qui était juste, saint à cette génération, malgré mbula ebeta, mais il était protégé. Pour comprendre que Nzambe abatelaka biso na bana na biso na bozwi na biso. Pourquoi? Parce que quand tu es avec Dieu, quand tu marches avec Dieu, marche avec Dieu, marche avec Dieu et vive dans la vie de la sanctification, nayebi ke ata vent eye, tempête etelemi, okobouge te, parce que sanctification ekezala solide mpo na yo, ekezala appui mpo na yo. E Nzambe akotikelo te, akoprotege yo mpe akoprotege bozwi na yo. Dans le livre de Exode, c'est par là que je vais le clôturer. Exode chapitre 25, le verset 23, la Bible dit: vous servirez l'Éternel votre Dieu, l'Éternel vous bénira. Il éloignera la maladie au milieu de vous, il bénira vos os, vos pains. Ata Covid etelemi, mais ntango ozosalela Nzambe, osengage na vie ya bosolo na Nzambe, Covid ezala mpo na yo te, eye mpo na bato mosusu, mais mpo na yo te. Et que l'Éternel bénira vos pains ainsi que vos eaux. Lipa eza richesse. Lipa oyo na Jérusalem tomona yango barite, tomona yango banaomi bakima mpo bazangaki lipa. Or lipa ya motu azobanga Nzambe, ate kaukaki, Nzambe akozongisa vie ya lipa wana. Vraiment tobanga Nzambe plus na temps oyo tokomi ya suka, toporte makambo ya Molimo Mosantu kati na biso. Et c'est alors que Nzambe akodecevoir biso te. Bato bakodecevoir yo, basala Nzambe bakodecevoir yo, mais motu akoki kodecevoir yo te, eza kaka Nzambe. Kochange regard na yo te vis-à-vis à ton Dieu. Par rapport au comportement des hommes de Dieu. Numéro ya contact, moi numéro ya contact. Oui, merci beaucoup. Ndenge nalobi que église, c'est l'église armée d'intercession. Nous sommes sur l'avenue Boudjala 49. Référence na biso eza poste derrière la maison communale ya Kitambo. Soki bato baza na posa ya koluka kozwa ngai, numéro na ngai ya téléphone eza 0 0 243 89 71 52 063. Donc plus 89 71 52 063. Ou soit okoki kozwa biso mpe susu na nzela ya 0 0 243 81 32 66 902. 00 243 81 32 66 902 eza ba numéro oyo soki ozwi obengi okozwa nga moko le pasteur responsable. Kombo na nga ezali pasteur Jérémie Leya. Merci beaucoup. Merci papa, que Dieu vous bénisse. Amen.